Chefi ya dila dio muzulu. Bon, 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 bon
nzambe abotami tokumisa ye omboka kamba elaka ya kolo ekokani tokumisa ye mwana nzambe abotami tokumisa ye tosanzola ye omboka ya baido mwana nzambe abotami tokumisa ye tosanzola ye omboka Nzambe abotami tokumisa ye omboka kamba elaka ya kolo ekokani tokumisa ye mwana nzambe abotami tokumisa ye tosanzola ye omboka ya baido mwana nzambe abotami tokumisa ye tosanzola ye omboka No!
Yeah.
Oh,
tata mwana tata di mosanto ndeto leki na botangi mokanda na biso ya mokolo malelo me na rappel na ba eto koma kisima totanga ki boso na loyembo na David ya 95:1-8 ndeto leka ki na kozonga la mibeko ndeto zwa ki ango na mokanda ya mitano ya Moïse donc Deutéronome 5:1-21 nde siko to kotanga mokanda na biso ya mokolo malelo nous tous yu amo na matai tous yu Matthieu 24 36 à 37 nous tous tangi na komo na tata moi na tata li mosante tous ensemble mon azola kwange se tata ki solo ke lenzambi se Mvangi ya izulu ya ntoto bia biyontolo, ya beto bando. Fumete Yesu Kristo nge tata, dialunga na kiangani, si wawutu kada onjour. Fumalongo mwanda belela, mba tatumalongo nge tata, simoni kima kiangani nzambi, mwana yeto mwurumu kiwono. Tata, lokole kifweni mpasevo, wavovila mwumunu, fwafola kiampamba. Papa, exercice kyo kini kiampasi kia kalanga. Kadi, tu veti nitu edina wiza ko mwanda belanzambi kadi tuka muna tuka nga muna bantu oyira oyira munu muna munu mwana ku mpasi foto awa kadi lu mukimo sikim pasi kitu kingana edina tu venya kenta ngo mpasi foto to ki longi na mpasi foto to avuka edina wiza muna beto kota mo beto vovela mo munu muna ngese mwana tata mwanda belanga tata simuna kimo kiamani amen. Na komo na tata, moi na tata li mosanto, le lo zali mokolo mayenga, dimanche le 14 mai 2023. Totangi loyembo na bayuda, ya 95, toyebi historique ya banzembo, banzembo ezala 150. Na 150, san yebani ba oyo ba koma yango, toyebi David a koma ki, Asafa Komaki, roi Salomon, Banana Corée, et puis Ethan. 50 et Ebane l'équité, ba maman ba Komaki yamona. Na tang wana ba maman ba zali kotan amate. 50 wana ba tribia ki yamo na Moïse, pardon, na roi David. Wane zali historique to kope saka. Me lobi yakala, o lobi yasika. Ya solo na poussom to tangi. To landi biso awa katina lingomba na biso tour de chant nengi to yembeli na nengi to yembeli lelo to zali le 14 etikali na biso 11 jours pona to koma na le 25 mai banzembo to yembi ezali banzembo ya kusanjula nzambe ya kokumbisa ye mais parmi pe banzembo wana to moni banzembo ya annonce ya mbotama yemba mipe pona ko sani ni to ali ko bele ma pona ko kende na mbotama mais pona ko pusana ko sala mo rappel pambate biso to zali na lingomba o esi ya solo to tambusa mina ta tanzambe kimbangiste to ko tambusa mo kili base to zana mo demain na mo demain na lingomba na biso to zana batate historique na les 7 mai 1921 Tata Moli Monsanto, Tango Ayaka, Papa Simon Kimbangu. Dans le 8 septembre 1987, Tango Ayaki, Abandi Moussala, dans le 6 avril. Kolo Yesu, dans le 7 mai 1921, Abandini, Fopona, Baye Oyo Tambousan, Oro Tsala Nabango. Nena date, le 7 mai 1921, Papa Simon Kimbangu, Aponaki, ba disciple, parmi tant que Yedi, Maman Mikala, ba Papa Ndangi, et ainsi de suite. Kaka na mois de mai haute, j'ai déjà dit moi mon aîné. Dans les 17 mai 1959, Lingomba Nabiso, et Tomamaka, et Salakandaku, et Tomandaku, Yayambo, Lingomba et Yayambo, Église ou et Salaman en matière durable, et Salakanamboka Brazzaville, Namboka, Kinshasa Bibobo. Et j'ai dit, madame, pour la tête, histoire en Boka Nabiso, histoire en Lingomba Nabiso. Dans la chanson, maman Nabiso Mokoya, Brazzaville, Azalain Kokende, Nasenga Kaye,
akangela rabiso photo oyo. Donc premier temple construit en matière durable avant yango etoma na mboka ya Brazzaville, ezara na le 17 mai 1959. Kolandeleka kapona toyeba histoire na biso ya Lingomba. Le 17 mai ne ezalaki na temps on a Lingomba nanu ebimite na 1959. Le 17 mai na 59 ba tata na biso ba koko na biso le lo biso ba nkolo ezali ko sepela ko zwa ba honneur mais ala kana na le 17 mai ba koko ba tata na biso ba kendaka na stade tata Raphaël na Kinshasa ba lobi na gouvernement colonel belge le lo ou soit bo fusiller biso bo bo mabiso ou bien to zwa kimpwanza ya ko sambela molendo na ba koko na biso ba salaka na mokolo wana la colonie et pesaka ba koko na biso la tolérance. Ndé na mwa tango mokende na le 24 décembre ndé Lingomba ye ebimi. Mwa de mai kaka ni tolé opona to rappeler mwa moko ezali na makambo ye bédé. Mwa de mai le 20 mai papa Diangenda tata Moli Monsanto oza ko sala na gouvernement colonial belge ndé atika ka musala. Kolana ndé le 20 mai kaka na kati ya mwa de mai mwa ya munene na le 18 mai 1921 ndé Révérend Jenix a comment qu'il n'embauche en camp Bayelu Selemi pour acte de retard là est-ce que Moussa l'a pas seulement qu'il m'a engagé aux Césarés solo a comment qu'il a moni en haut Sonia Salié a bien un papa Simon qui m'a n'engagé ni aux Ali pour biki sabato mais Banzé Mbozana en haut les tous les citoyens na les 18 mai 1921 nous avons balibosé les Oamaki à Makessa donc moi demain ils ont dit moi et mon aîné. Il y a mon unité donc de pousser dans mon émet le 25 mai, de tirer dans 11 jours pour la motama yakolo yesu. Donc totali, na baloyembe toyembi ya pousser 87 ni toyembe l'anzambe, ya mon to kumbisi et na banzembo. Bamini nzambe na biso azali makasi aleki banzambe nyonso. Moli mozali songi songi, to moni na premier tour de chant. Nzembo oyo jeteki ayembi. Même Nzembo Oyo, dirigeant Ayembi, et l'obélicaranine Nzambe, Nzambe Nabiso Azali Makasi, Nzambe Oyo Biso Tokosambe Laka. J'étais cabiné Yelou Selemi, Toto Malou Selena Kimia. Donc, Nzembo Oyo Totangi, et que Engebene na Oyo Banzembo Toyembi Awa. Nzambe Nabiso Azali Monene, Oyo Azali Kotambu Sabiso. À l'équipe en Zambé Nyonso. Tokoko yo kelongo sonite pambate Nzambe, oyo azali kotambo sa mokili yeo bisto yebi. Soyi tozi na mokande lingala na 95 wana, motu na mokande lobi na biso nini. Et lobi na biso ete, tokomaki ya moko na kwele la tango, na motu na mokanda e komaki boye. Yahweh asimbi mokili na maboko na ye. Lelo yo, qu'on l'éveille ou pas, tolingate, tata Simon Kimba Mokiangani, yende azali kotambu sa mokili, yende moko kisinabilaka. Yamona na pousom to yembi, oyo to tangi, babini to kumbi saye, to sanjola ye, yamo to sanjoli. Batata na ba mama to ye, nenge to lendi na ma bonde li, nzamba zali songi songi, to yembe liye, to kumbi siye, eske, toko kisibi zale na biso ndenge singeli pa matema kamba mike mike nde mute sel biso nde mpasi mais toki na libon de benini toye bani toye bi pe bizale na biso wana ya ona tata nzambe a pesi biso sumo atango oyo pa mate to meka oye ba to manyola esika o zali na erreur na esika o tali ko tambalo lo yengeli esengeli te pa mate to bongisa pour somme to tango benini to zali na nzambe. Vous allez au tambour sabiso, babiso il est trop pour yoka. Il faut tout yoka. Il est pas battu. Yende. Nanzoto ya papa d'engendre abini ni tout l'andaye avec les mains. Yepeka kayoni ni tout l'andaye avec les mains. Tout kumbisaye, tout pesaye masanjole koki nzaye muswa kokente na mokili azali teka kaye. Yende nzambe. Yende muzali kome mabiso. Yende muzali komona. Yende mutu akukota sabiso na mboka yelaka. Nde ememi biso na mukanda oto tangi ya Deuteronome to mibeko kozongela mibeko
mibe ko totangi mokolo malelo batata na mama batangi yango biso to vandi awa na kati ya paroisse ya Saint-Denis toyoki yango batangi yango batu mosusute mibe ko ezali nini batata na mama mibe ko ezali ligne de conduite oyo ekokomisa biso na mboka elaka papa diangenda lobi ya de vrai kimbangiste boye babamo. Donc kimbangiste pe ba un vrai kimbangiste c'est dans les mibeko yango esali ke se nimonene biso na mangomba mosusu mibeko ozui les 12 prestet kimbangiste yango esali pasi tokomelaka masanga te tokobinaka te tokobinisaka te tokosukulaka bolumbu te tokoliaka ngulu te totekaka te mokolo mayenga. Donc il y a moins de sédinde socle et sédi base église kimbangiste. Il y a moins de mingi barokoka kayamo. Il y a moins de mutupoi banazali vrai kimbangiste par les commandements, par les mibeko. Il y a moins de la différence. Il y a moins de total mosamokili. Kimbangiste a rozala ramoyi bité. Kimbangiste a retourné maraté. Kimbangiste a dit mutupoi a rozala pas solution. Et si kabatwa zana royo banate yaye pour appeler sa solution. Mibe konde zali mama na likambo. Mibe konde yangonde ekolakisa biso. Mibe konde yangonde ekolongisa biso. Batata na mama tocha mibe ko na mabenga na biso. Tosale la solo mibe konde nge papa azali kosengela yango. Soki tosali yango bongo nde ekozana biso esengo na mokolo mwasuka. Me soki totosi mibe kote pasi zali. Mibe konde zali baz mama na likambo. Mibe ko. Maman a dit comme dit tout ça yamo. Koyo ka dit comme te même tout ça les la peto tout ça les là. Ce qui tout si tout ça les ndé wana to ko sepela. Donc mi beko ya mon kezalité, mon beko ya monene zalité. Nyon so tout to zoango na monene na yango. Pamba te ce qui o longoli moko nyon se koyi. Oye ko sala ka force église ki mangi si antou ni mi beko. Et elle s'ajoutait na banzembo na biso où ils allaient couper sa makasi et que c'est ni ni tout temps pour s'amuser sur le nzambe les loyo mokili et bien moke nzambe azali pa bati bangiste mais ce qui boni boni bah coûte un qui mangis na nzela na mi mibe koni même na elateli na yo na elobeli na yo na evandeli na yo c'est ça mibe ko. Donc, Kimbangis a été rané tout l'être de l'eau vert blanc tout yé. Tout le monde est Kimbangis né tout l'année quand on andava dans Zambé. Yamote, Kimbangis c'est faux monde n'est pas aux allées partout. Donc, Namibeko, Naboto si yamo, Nabosale yamo, né au Pessi le coup mon tata Simon Kimbang en Zambé na yo. Ce que tu as mis quand tu as mis au Téo Xin Zambé na yo Sony. Mibeko, on dit maman à l'icam. Tout le temps, on l'a quitté Namibeko, batata na ba maman. Mibe konde ko zala molobele na biso na mokolo wana. Nde tokei na maitotangi na matie. Toko sala paralelisme na ndenge tozali ko zela mokolo monene oya de 25. Nde tobi toye banzembo. Tobongisa mi ndenge nini. Pamba te tika msema 11 jours ya pamba pamba te papa fuma mbanza. Kolo Yesu. Oya yaka na boyane ya mibale na 1916 le 25 mai. Ako botama. To préparer ndenge nini nini to bongisi mwana yo kuta nini kati na biso pamba te sa botama na ye mesu kwa botama kati na mitema na biso to bongisi la ndenge nini kaka to zaka na ba position na biso oya kala mwana oya ko botama le 25 mai atike la biso ba message na ye alo ba na biso nini to zala lokola mikami en bois tous appelle ba poil en bois et la mouke ici kamoko et puis etele mesi kamoko est-ce que biso dozana position wana moi na oya robota madame 11 jours aloba na biso ni mbika essence wanga ko mais biso passe na biso ceux qui nazana erreur nde kwa moniyo alobi na yo yo moni nde kwa na mabe batata na ba mama to sale fort wana to arrondi ba angle na biso. Ce qui ne croyait à mon icône, ce catinaio, à l'obinaio, n'est pas comme la info fion, est-ce que Azan a raison ou pas?
mwana oya kobota makati na mitema na biso abini mbika esanzwa ngako. Est-ce que je suis le bino likam? Ou vérifiera est-ce que nga penza na zana nzela bina tor? Mwana kobota ma alobi na biso nini maloba ne tanga kufi alobi avant kufa alobi nini toto nga Yerusalemi. Yo tongela mwandenge nini? Mwana ozali kozela bota makolo Yesu. Kole Yesu papa mfudialungana. Oya kobota ma dans 11 jours. Ozali kolengela. Yo lengeni ndenge nini? Obongisi ndenge nini batata na mama? Akokuta ndenge nini nakati na motema na yo? Motema nini c'est-à-dire bizaleli na yo, evandeli na yo. To pesa medita ngo batata na mama nini to yoki. Biso toza ba privilégié, tozi chance ko lele to mwana na bonne santé. Toye to koti awa. Bande ko musuna ta ngoyo moyen zalite. Olubi boni boni. Obongisi ndenge nini? Bande ko basambeli awa. Ezalaki na bamote ke to bengana kike ba ko sambela. Tout d'un coup. Ya mwana batata na mama to mi bongisaka. Mwana ko botama le 11 et pendant 11 jours ko loye su papa dia lumana. Mfuma mi siku. Papa Dialongana, c'est le premier chrétien qui m'a mis baptisé en 1949. Azali Kobotama, a rokuta ndengenini. Nezali Nabiso, to changé Ezaleli. To yebi esika to rokwe elaka. Yamana pesibiso chance o nini, tan onyonso, mibe kwetan mami. Donc to bongama, moi na oya Kobotama dans 11 jours, dans les 25 mai. Sa botama na ye. Le 25 mai 2023, Papa Dialoumana a repoussé 107 ans. Yo le bibomine boni boni. A repoussé le modèle nini. Yawana, tout ça dit parallélisme. Namaye to tangi na matye. Babi, mokolowana to zali kozela. Babi, mokolowana. Moutoua yebi a mote. Me ba angelou. Babi, me mwana yebi a mote. Me biso te bini nini na lingoma na biso. Tata, moi, Neli, mon sang, tu es loco, mon corps. Mon colonna, y a pas. Colonne, ce robot, t'as mané les 25 mai. Et après, tant que tu roules les canards, tu as dit que c'est la mon colo. Oh, y a pas. Oh, ils allaient causer la mission, bah, tata, la ma maman. Colonne, la colonne, tu as dit, ils allaient à petit thé. Tout mon année, Nabiso. Et comme les missions routines, t'es né, tu as dit, tous les dimanches, tu coutes à Nabiso, tu as sali, Nabiso, tu as raison, Nabiso. Bah, tata, la maman, tu saisir les cambours, je ne cesse de les répéter, bah tu vas couper les lopos à bazonga, moi et bazonga zanité. Tout ça comme on l'a dit, c'est qui mon kili? Niveau de communion bataba qui bangiste, tout la muka, tout la muka. Tout roba maman banga, pamba te tout vendi nan zambé, azali ko loba nabiso. Banze mbo n'en parlons pas. Bonne n'y a papa Simon qui mbango batata na maman. Les lopos papa Simon qui mbango à permettre. Et bah témoignage, il y a une grande dimension et ça la maka. Biso ba kimbangis ton dimena ba témoignage ta. Ton dimela pa ba tenzambe. Mais lelo a permettre en haut des témoignages par ci par là. Mais yo mutu o ndimana témoignage te ezale zande ngeni. Pa ba temo ko la pas si ko ezale ko zela biso wana. Ba susu to ko mona mona miso. Basusu to mi koufe la même temps koufe de l'autre côté pour papa te recoufa raté batata la maman to zali li bota to pesa na rendez mayele ya mona papa sino kimbango a rolé ki sara moko moko to pesa na rappel bandimi bazali bato oyo bazali oyo ba rotambo la ka na même morale même esprit même mon même morale même esprit bon mona to sala mon sala yoke de li boso. Mais biso likambo to zongona li seki. To yena biso lelo dimanche. To rosambela bate esili amen to zongina ndako. To zongina ba telephone na biso na makam na biso ezangitina. Tata mama mukolwane ozala pasi. Ko swa mine ozala na biso. Ya ona tangwe pesa meli biso. To sa l'effort. To se ressaisir. Moko moko ayebi. Bamba tete benini toyebi mongate toyebi mokolote meye alobi nata ona po to bonga mabatata na mama pamba te ekozala pasi mokolo wana
Et on rappelle Nabissou, Namokolo Malelo, Batatela, Maman Bakimbangiste. Tout le monde a dit c'est quitté, tout tiki banda ou Nabissou, tout y est awa, tout y est pambate, tout y est pendant tout le temps à Nabilongi, tout y est pendant tout yo kamayo, tout yo kato salela, tout simbana, nabso solo, tout le bana solo, souki ni kamboezali, tout le bani. Tout le bani pe na bonzambe, tout le ki. Mais tant que tu sololi, na bonzambe yo tikali na positionna passe vos alana yo. Il y en a, tu peux s'amener le temps où tu as maman, tu as une bonne position dans la vie. Pas maintenant, mon colonel, excusez, vous n'êtes pas à ta tante Zambé. Tu as une chance, tu as une chance, tu as 50%. Tu as une chance à 50%. Il faut mettre sa mise dans la vie. Il y a un moment donné, tu as une chance, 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 tu as une chance. Ce qui te lobe dans mon colombe de l'été, il y a un peu de passe, il y a un peu de nyongo. Batata va maman qui m'angiste. Ma comme meke meke to longo la yango. Des petites choses. To longo la yango. Pambate l'icolo et pesame l'ibiso. To yebi secret l'icolo, to yebi secret l'iwa. To zali bandimi, avantage de biso, bakimbangis, nemini to tambo sami nanzambe. Nous avons dit que nous avons mais nous avons dit que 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 nous avons dit. Donc, rappel, nous avons dit que demain, avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous après, dit que nous avons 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 to vandi ya solo to zali koyoka. C'est bien beau. Mende esali na biso ton to vanda kande ya mande pas ici que zali. Batata maman na bali c'est facile pour to bika. Pa mate biso nzambe azana biso. A pesi biso toutes les possibilités, toutes les moyens. To mettre maman na batata maman. To mettre en vraiment au profit. To mettre en au profit to sali sana. Ningeka muto to zali kozela abotama. Fuma misi ko vinini. Toi, Natasana Bisito. Je pense dans Romains 15, Bible, les plus forts soutenir les plus faibles. Tout c'est soutenir Batata ma maman. Pour tout c'est là. Kembo et Pesame de Bisso, Zali Kozela. Mais, maman a dit Kambo, Katina Bibio, comme on dit ça là. Nzambe, Baroko Sarayete. Nzambe, Baroko Batama Rayete. Rokomi Batama Menzambo, Batama Rayete. Moko a eu conscience. Moko a eu ni les agates na poche na e. Et on va qui mangiste tout ça la keba. Tout ça la keba batata na ba mama. Pambate na mokolwana passe ko za la ko soa mino. Tout ça la keba, tout ça la keba. Ndi rappelle mokolwana e ko za la mokolo ya passe. Papa Simon qui manque en temps on se rozima lo banaye. Tolani Mateya, tata pasteur ateïsme, tata longi, maman longi, abandegi na nzembo ba Yuda, akene mibeko, mikane na suka toyo kito bomba, pambate na mokolo masuka. Yamon batata la maman, mae tozali koyoka to salele amo, to mon aventurete, to tiki banda kona miso pona boyate to sa aventurie. Rappel oye batata la maman, to ye bake mokolo moko ya pasi zali koze la biso, foto prepare amo, yamon to royaka. Tozo potamba mo dimanche, Nathan, on va te dire comment sous bazar déjà dans la pique-nique, mais tu es pour Nani. Tu es pas battu, tu es venu. Et la ka ezali, et la ka ni mon colo ya souka ezali pose la biso. Oyo te rendre la compte na biso. Mais après, si ce temps au biso de toye, to meka, ko joue Nathan, to meko sa l'effort, pour la to bongi sa. Mon dit, mais voilà la vana kandate. Ya solo ga arriva ka, to aussi di kaka. Mais ceux qui te réparaient, te réparaient, il y a solo tous les cana. Quand tu as un point de départ, on a été. Tant que solo li bobongis pour démarrer. Mais ceux qui ont dit, ni on voyait mon dîme qui bangiste. Nous avons appelé ce qui est en haut. Il y a un autre. A robot à ma colo yesu, il y a préparé un dengenini. Tant que robot à ma main, tous les zélanini, kozon anaye en balamisato. Colo yesu aye aki, n'en balali bosso. Aye n'en balami balé.
yango ya robota ma 107 ans et puis mbalamisa to rozelaye koya ya mwana na moto papa d'aluma na roya 3e fois pona roya ko sambisa mokili tango yo sambisa mokili yo za na position ni le yamana le lo chance pe sa meli biso batata na mama to rectifier ba problème na biso to rectifier eta moli na biso na banda ko na biso na place to rozalaka kimbangiste yo ko tambu sa mokili. Donc, mon colombo n'y a pas, c'est d'ailleurs que vous avez l'habitude et Sengeli, tout le temps, Ndenge, Azali Kotin d'Abiso, Kati, Namibeko, Bolingo Misala, Yamande Kamolo Nabiso. Tout le monde, on peut beau dire, papa, Fumalon, Mianini, Mibeko, Bolingo Misala. Mon colombo n'y a pas, c'est d'ailleurs que vous avez l'habitude, Yo, Bongisame Ndenge Nini, au salon Ndenge Nini, apaisez sous chance, apaisez sous moi temps, pour que tout se prépare. Bisous tous ceux qui l'ont maté à l'élo. Tout le temps, nous sommes dans Zambé. Nous avons appelé du Mokola pas ses alliés qu'aux élabissons. Dans Mokola pas ses élabissons, il est tout bon qui ça. Tout le temps, les années tina, la futilité. Tout le temps, pour autant, la bouche, c'est comme si tout ça malin. Mais tout ça n'a pas de problème entre nous. Mon dit, mais vous avez un problème dans mon tout. Il y a un souvenir quand vous allez photo solo là, batata na ba maman. Photo solo là. Bamba tenez dans le lobby, ba koufi le loyo, c'est fini pour na bango. Bon, mon bisto tikali, yo lingo koufa, nalika moninga. Papa lobby na bisso ro koufi, nalika mandeko, ndeko na gene rosela yo. Et puis, sans la malchance, ndeko na a ouko précipité yo pour olandaye. Il y a un an, il y a un an, il y a un an, chance, oyo. Tolingra, tout ça n'a pas problème avec tout. Pambate, ce qui nous a accueilli, il y a l'inga précipité. Tu es mon maté, tu es mon colote. Donc, batata na mana yamana, tout ça est latin. Tout ça est latin. Tout ça est latin, batata na mama. Biso to rota mo samokilio yo. Yamana, namoke yo, nzamba pesi biso. Pour bon bateau, ça est là, pas maté. Mon col a passé, c'est allé causer la bisso. D'être aussi, c'est bon, on a encore un tata, moi, la tata de l'immocente. Amen. Tout est demandé. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de séjour. Pardonne nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber en tentation, mais délivre-nous du malin. Car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen.
social. Kimbangisme, oyé. Oyé. Kimbangisme, oyé. Oyé. Kimbangisme, oyé. Oyé, oyé, oyé. Espoir du monde, Église universelle. Papa, oyé. Oyé. Papa, oyé. Oyé. Papa, oyé. Oyé, oyé, oyé. Espoir du monde, nous sommes derrière vous. Paroisse de Paris Saint-Denis, oyé. Oyé. Paroisse de Paris Saint-Denis, oyé. Oyé. Paroisse de Paris Saint-Denis, oyé. Oyé, oyé, oyé. Bilobé, ya papa, Simon, Kimbalo, ya mère. Kamba, oyé. Oyé. Kamba, oyé. Oyé. Kamba, oyé. Oyé, oyé, oyé. Yélusélem, Diamba, Likundana, Tatazami, Fumuyisu, Yétata Mwanda Velela. Tata Mwanda Velela, oyé. Oyé. Tata Mwanda Velela, oyé. Oyé. Tata Mwanda Velela, oyé. Oyé, oyé, oyé. Tata Simoni, Kimbangu, Kiangani, Mwanda Velela, Wazula, Wale Mizola, Kaka e Kaka, Yadi Kaka, Yadi Kaka, Yadi Kaka e Kaka. Et Beto, bien Beto. Kombo ya tata mwana mwalima mosanto matin na biso ya lelo epese mbi biso bongo na papa Selo Bilungu Edgar papa ya atangeli biso kati na banzembo na psaume chapitre 95 du 1er au 8e verset mibeko akamati kati na mokanda ya Deutéronome chapitre 5 verset 1er na 21 et pour notre texte de méditation, il y a Tangé de Bissoka, Tina Matthieu 24, 36, Tina 38. Bissoban saut au lundi, Matéa, Oyonzambé, Abomissé de Bissona Mokolé, Lilo, Katina Maloya, Papa Selo. Tika été. Yekolo Milimo, Asila Kobongissa Bisso, Katina Mité, Mapoete, Maeto Yoki. To simba peto sale na yango yango ezali bilei ya molimo oyo ya kopesa kabiso yenga nyonso leto sengi na mama pasteur pe ba papa pasteur bo teleme na biso po ete topesa bino mbote fliki. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. To zali na esengo monene tata Nzambe abateli biso abombi biso asangisi biso lelo susu na esika oyo ndenge tozalaki dimanche passé. Lelo oyo esengo monene lisusu po ete baninga na biso bauti
na Kinshasa bauti na Nkamba pe na ba paroisse mosusu bango bazongeli biso na kimya ya ngwana totondi tata Nzambe Yesu Kristo tata Molimo Mosanto batata na ba mama touti kolanda mateya epesameli biso na papa diacre na ba texte moqué mais azalaki très clair et très profond ngai na yo tozali ko préparer mokolo monene mokolo oyo mokili mobimba yebi yango te to bazali ko sala semblant ya koyeba yango te mais ngai na yo toyebite le 25 mai ezali mokolo monene Mangomba ebele zali koganga Yesu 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 mengai na yo to yebike 107 ans ye azali na biso Yakwana batata na ba mama to prendre conscience ya likambo yo to prendre conscience ya identité na biso to prendre conscience ya esika na biso na kati na mokili Poete mokili mobimbe koya epai na biso. Oyo Nzambe alobi ezali ndenge wana. Tozali kobongama ndenge nini. Moto oya koyambaka mopaya na kati na ndako na ye. Akosalaka ba préparation. Celui qui accueille un hôte chez lui fait des préparations. Et nous le voyons comment le maman. Se démène pour préparer la maison, préparer le repas, etc. Nous, nous allons accueillir un hôte de choix. Comment nous préparons-nous? On nous a dit tout à l'heure d'éviter des négligences. Moi, ma kambo ya mike mike, ya mwe koukwe sakamoto, ya mike. Négligence. Nali kambo ya tata Nzambe. Négligence, yangai na yo, banda biso ba pasteur, ti na biso bandimi. Négligence, yako silisa makambo yezali na kati na biso. Mokata na tata Nzambe na Matthieu 5, 23, 24, elobi. Tango zali ko sambela, tango zali ko pesa offrande na tata Nzambe. Tango kanisi na kati na motema na yo tozana likambo na moto. Yesu Kristo alobi. Tika offrande. Kende epai moninga na yo azali. Sili sali kamowana. Bongo yako pesa offrande na yo. Tata mama ete etale singa tozali. Tango ngayi na yo to ye poto sambela. Tango to ye mi ketosa na likambo na moto. Sili sali kamowana. Eske ngayi pasteur na ko sili saka. Biso ba pasteur to ko sili saka. Baselo, balongi, bankengi, biso bandimi. Est-ce que toko sili saka yango? Toto kumbemaka ngolo kola, karapas ya tortu. Mbula na mbula, to baksakaka na likolo. To longolaka yango te pona nini, yangwe kozangi sa biso makambo ebele batata na ba mama. Papa diakra alumina biso, papa dialunga na baki mbika isansu wangako. Mabe bakotila kango fumete. Mengai na yo tilelo yo mabe tozali kotila yango fume. Moko na moko amitala kana kati tozwa conscience. Est-ce que vraiment nous sommes intacts? Kanda na moninga ezate. O babengi bolingo. Est-ce que tozana yango? Est-ce que nazana yango? Biso to kotangi sa to lobi mwana avantanga kotanga kaliboso A. C'est le A d'amour. So ki mwana yebi A te, mwana yeba B, C, D ezate. Yo pe mondi minga, yo pe mondi miso ko yebi A ya amour te ya bolingo te. Mi B ko ezate, ni osu ezate. Est-ce que na 11 jours o ezali ko ya, ya lobi ya lingane ma soumoute. Toko kenali bosona na masumu
koloba ezali kamwa kitoko meko sala nde ezala kapasi tala epai babengi biso nde to sala batata na ba mama soki to sali yango ekozala nde tokozala bana ya tata molimo mosanto ndenge komami na Ephésiens 5 8 16 marchez comme les enfants de lumière biso tozali mwinda ya mokilioyo soki ezali na biso ezali pasi nani akobongisa biso tozali lokola le sel ya mokili soki tozangi saveur nani akobakisa yango batata na bamama vraiment to prendre conscience que tango tata nzambe azali koloba te tokomi na suka toyeba te tokomi na suka papa dialonga na kozonga lisusu nazalaki kotala CD moko namoni papa diangenda azali koyemba fomo yesu wasamuna sika vutuka engwe ndiu kwiza tutalanga fomo yesu wasamuna sika vutuka engwe ndiu kwiza tutala aleluya kwiza ke kwiza aleluya engwe ndiu kwiza tutala aleluya kwiza ke kwiza aleluya engwe ndiu kwiza tutala c'est une promesse. Dans 11 jours, à koya li bosu e pa inanga na yo kwa bota manakati. Mais koya na ya misato ezali certaine. Nga ina yo mokolo wana, toko zarandenge nini. Yaman batata na ba mama. To soko la mite manabiso. To se repentir. To longo la nyonso oto zani na yango. Po verni oto tie. Yango e kokite. E lamba o e kokite. Vert blanc et coquité, mais tala la kati na mote manayo, longolae, poete, yea yea avanda. Allo bien zoya. Donc, ma terre, la mission, mon colonelelo, ezali na kilo, ezali ko prepare biso na nyonso o ezali ko ya. Ndenge to sini ko yoka, ma tata na ba mama. Sini na kombo ya tata, mwana, pe tata, molimo mosanto. Amen. Il y a ma exhortation, il y a papa pasteur. Na kombo ya tata mwana molimo mosanto. Na kombo ya tata. Ya mwana molimo mosanto.